Ah, oui, toza na number 65. 65, oza ya 65, eza yango. Julia Kikasa. Yang wenge. Ah, obungi. Oh, comment? Yo vraiment na ndako na yo peke. Voilà. Bienvenue na ndako. Welcome, you are welcome. Merci, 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 merci. Pour sentir kaka Julia Kikasa, on peut dire aye vraiment na ndako ya Yann Wenge, aye koluka na kati ya ndako na ye, veut dire non sentir kaka babi tobeta yango straight nde ezalaka kaka na coin ti coin, babi tranche lifiako na kati ya coin ti coin sele digo avec nanga nango lelo mabe, babi na yo luka Wenge na ndako na ye, donc tobeta yango straight wenge. Ya, mama, oza mpona bacélibataire, otanga na célibataire. Ya non sentir. Mais ça faisait parler, nayebi te yango bapaya moko bapanzi mesana, nayebi te banda nanga. Ya voilà, bana Kin, bana Poto, bana partout. Non, chez biso mpe ezalaka boye. Ya chez biso kaka boye, chez biso kaka boye, chez biso kaka boye, non sentir que chez biso kaka boye. That's fine. Voilà. Bon, sentir chez biso ezalaka kaka boye, chez biso ezalaka boye, veut dire baye vraiment na ndako ya Yan Wenge ya non sentir journaliste moko organisé banini te na ndako na ye, babi mpe boye straight la ya ndenge lango esangana naza na bande émission ezalaka te odanse ndenge osepela te, ante yo moko odanse ndenge osepela te non sentir kaka bobi bona osentir kaka chez biso ezalaka boye. Vie nanga sele dibo na lelo mabe, babi chez biso ezalaka kaka boye. Rodance mengi l'inforgettable, l'inoubliable, mbosanable, babi chez biso ezalaka boye, veut dire naye kokanga ya ntina kati ya ndako na ye, alobaka babizi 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 babizi. Lelo vraiment naye kokanga ya tobete mwa masolo mwa jinji ndenge ezalaka kaka. Otondaka bacélibataire, bosentir kaka. Célibataire. Ai, babi chez biso ezalaka boye, veut dire chez biso ezalaka boye. Bon, yam tobeta yango straight, babi mwasi eza te, mais tokitisa mwa kuna ntango ozala na posa nango. Voilà, bana nyonso tu ya Congo, Kin, Angola, Poto, na minute oyo boyolanda biso to ama Jobour na espace na bino Lifiako, veut dire na kati ya coin tu coin. Babi lelo toza na ndako ya Yannick Wenge, moko ya journaliste na biso awa na Afrique du Sud, veut dire on sentir kaka déjà baconfort pa ya Yannick Wenge. Félicitation mpo nayebi ke bajournaliste ebele bavivaka boye te, mais na sentir mpenza ke confort moko ezali awa, veut dire tobandi tozobeta yango straight, vraiment tobeta yango straight, rapide rapide. Erodos mingi ayebisi ngai yakangela ngai Yannick, solila ngai na Yannick, vie nanga seli dibwa, babi loboko ya Nzambe, papa social ayebisi ngai non lukela ngai Yannick, solila ngai na Yannick, ezala mpenza ndenge nini. Veut dire Yannick, tomoni yo awa lelo, toyambi yo na site na biso et puis na tranche na biso ya Lifiako coin ti coin. Boni Yannick? Ouais, ça va na ngolo, grâce à Nzambe. Yo na kamo ozwanga na palin, ozwanga na palin baliboso ya nasala émission na palin nanga awa na kati Afrique du Sud. Wanda aloba bizi bizi bizi, mboko ekomaka ya bizi bizi. Mboka oyo ya mboka bizi, ata toza mambo ebele tosalaka, ozo comprendre, tosalaka mambo ya télévision te, toza bamambo ebele tosalaka. Soki télévision boye, nayebi te, nako sous-estime mosala nanga te, okokutaka mosu pala boye te, ozo comprendre, eza mambo ebele, baaffaire ebele na Congo, mambo ebele awa, donc ngolu kaka tata. Mais eloko okamwa, yani yo oza frappeur te, mpo nayebi mpe eza mboka na biso, nayebi mpe bagenre bandako mpenza na bajournaliste mpenza baza na bango, mais yo okotia na babusiness mosusu te ya bapowder? Te, ngai naza journaliste, naza journaliste, nakotia makambo mosusu te. Donc so na ya baaffaire ya mwa ya normal oyo nasalaka. Nde baaffaire. Frappeur. Naza ni frappeur, naza ni moto ya kisi, naza ni moto nasalaka mbongo. Eza kaka boulot. Bango bayebi ngo banda kala, batalaka bémission nango banda Congo. Ya ndenge vi ndenge Nzambe alokotaka motu, alokoti nga banda Congo. Na Congo eza na mwa pala boye te, mais awa nayebi ka mboka mondele, bango ebele, mboka ve na biso Mandela. Donc c'est ça quoi, donc mama Nzambe kaka. Ya ressentir kaka ya Wenge, veut dire makati ya pale na ye wabi ezalaka bien. Mpe heure moko biso bajournaliste to bando osala bémission na bakati ya bandako na biso, ezala bien toyeba ndenge nini mpe tovivaka. Babi mbango ebele kaka na internet te, toyeba ndenge nini tovivaka mpe na bakati ya bandako na biso. Lelo toyeba moninga na biso ya Wenge, veut dire na sentir kaka ya naloba nanga mpena mpe mingi te, ekomake yo soki ezalaka na moto ya Wenge ve nanga seyedi bosentir kaka na pale ya Wenge. Wenge, okobeta biso mwa parcours no rapide rapide, babi juleki kasi ezaka na 20 minutes kaka. Merci beaucoup. Na profite kaka na 20 minutes, nayebi ozwanga mpe mo mpe leve na obima, mais comme talaka yo, fo navanda kaka na répondre na bandeko nyonso, na répondre na mama Xila Kote, mwasi kitoko e naluki, mwasi moko ya pembe oka bongo ya Paris lokola Xila Kote na ntikala omona te. L'homme social, c'est dibo loboka Nzambe. Vraiment napesi bino mbote. Fo na répondre kaka wana. Donc ngai na Mbasiti lelo te, oyo 6 ans, 6 ans totangi, natangi na sisi vraiment na ina nanga oyo nasala nga na ntango ya mokengeli, na mokengeli nasala nga mécanique. Papa biso ntango fo sala banini, fo changer, osala littéraire banini, fo ozwa abima journaliste. Journaliste babanda ngo ndeni, babandaki journaliste waseya. Totala bave na biso, bave na biso baboluka bonzako ape ya sonam, nzoto nevaka na kimia. Totala bave nanga Popol Mokelenge, totala bango, naomonaki journaliste ezali mpasi, mais comme mosala papa, nayebi te, nga mpe nanda bulu ya ngoma comme père mpe insistaki. Yo osalanga selon papa. Te, comme papa mpe insistaki, nayanda kobulu yango vraiment te. Donc asala mosala ya journalisme, ezalaki na lisepela, nasepela nango, nango olinga te nasala yango. Donc quand papa insiste, papa Wenge, Wenge Valeur, napesi yo mbote na Kini place ozali. Mama yango Ariete Bosongo, napesi yo mbote. Bandeko nanga tu na insiste na yo sisa, nazwi diplôme na banda ina première, deuxième. Totanga bandeko ebele ya masanga Delix Arlo, lelo baosala bémission na bainternet mpe toza na ba na ye. Sikoyo ya Wenge, oza age ni? Awa na TV. Kasi loba po lelo bajournaliste nyonso bakóma na bango na baage ya bajoueur. Soki otuni journaliste nyonso, akóma nga 23 ans, nga 22 ans. Donc journaliste oyo azalaka na 28 ans azalaka su te. Bango nyonso bakóma kaka 26 ans kita, age ya bajoueur. Ozo régner na presque lokola likambo mosusu. Sikoyo yemi Kaza Rema, Kaza Trouble elakisi nini mpenza? Non, parce que bato nyonso bazalaka na Kaza Rema na balelaka kaka. So comprendre, bato tu baleka Kaza Rema, bato tu balelaka mawa basalaire, mawa nini. Nga avandi na Kaza Rema. Osali combien de temps? 4 ans na Kaza Rema. Malgré kolela ya Kaza Rema, ofanda nango kaka 4 ans. Lelo longwe, okomi na esika mosusu, okomi obenga Kaza Trouble. Bana longwa Kaza Rema 2 ans. Ozo comprendre, boya nanga oleka na batv na bango bakaza Rema ve nanga, tozalaki bien. Ozo comprendre, nasali mwa bapublicité mpe ya batelefone ya bakaza Rema, nasala babilo ebele. Nga na Kaza Rema nasala bilo ebele. Soki lelo Blaise Manzambe ve na ngai, so akoma patron, Yannick Wenge acontribue naki patron na ye. Ozo comprendre, so asomba mutuka, mbongo ya Yannick Wenge eza na kati wana. Donc eza époque ya Yannick Wenge, Yannick Wenge na kati Afrique du Sud, eza époque na ngai. Voilà, Yannick Wenge, Kaza Rema, Kaza Trouble, lelo na Jobourg, Yannick Wenge osala na site nini? Merci beaucoup. Naza na Panza Sanga Congo. Nayaki awa, natikaki kuma mama émission kutu do nayaki nango vraiment te, naya nasa na mosusu nazonga, mais je ne sais namoka navanda fo bato nyonso Afrique du Sud, bandeko nanga, bave nanga baya pichuka tuba baseyedi bia loboka Nzambe. Naza ba Xila Kote, mwasi ya pembe, mama Louise Ndona, mama Rebeka Ntoto, badiama, mama Mimi Nduma, babi te yani yo ovanda boye te. Donc presse elali banjobu, journaliste ya mobali aza te, fo yo ya obeta mwa solo nde ezalaka ti naobanda mpe makambo ya journalisme. Lelo nakomi charge ya Jobourg. Lelo Jobourg bakomi otyelanga motema. Donc so babiki Yannick Wenge asimbi micro, Yannick Wenge azopesa message naka ba Jobourg. Donc ya kosamba kutu eza te. Yannick Wenge, mbanga danger, mbanga grave, mbanga dégâts, mbanga gaillard, alobi ye charge ya Jobourg. Yannick. Mbanga aza ntina te, mbanga aza makambo nana mutuka nana palin, mbanga normal oyo arépondre nga na Congo to partout. Journaliste place aza arépondre nga, arépondre nga yo eyeshenga mutuka na porte. So tosisi na tokokota mutuka, tobima na oketika yo, naza na palin. Mais c'est normal, oyo eza nango Jobourg, la plupart de personnes bazalaka na bango na mutuka, eza nango moyen de transport. Yo ozogriffe entre boye ndenge? Bajournal aloba bajournaliste. Bajournaliste. Wana journaliste, tobeta masala ya journaliste. Vedi na sentir vie nanga sele dibwa, babi non lelo mabe. Na lelo mabe bobobola na kati ya Suède. Balobi les jeunes boss, boss na nga te, boss na bango, les jeunes boss. Babi oza masa na nga, donc bobobola na lelo mabe. Yannick Wenge, lelo yo awa na kati ya Joburg, olobi oza frappeur te, oza journaliste, et puis na sentir que, hein, ça va quand même, ozo vivre quoi, ovivre, otambola bien, ovivre bien, obala. Bon, Yannick Wenge, nabala te. Napesi masanga Bobobola mbote, c'est-à-dire na sisi na ye kwa, napesi mbote. Ngai Yannick Wenge, nabala te, comprendre, naza célibataire, mais nabota, naza mwana moko, Kertis Wenge. Petit wana nayebi te, petit kala mingi te, daya kala mingi te na kati Afrique. The Big R Kertis. Kertis Wenge, petit lifanto na ngai, donc akoli. Mais girlfriend aza quand même. Bakima ba vie privée te. Girlfriend aza quand même. Vraiment, na Afrique du Sud naza mwasi te, na Afrique du Sud vraiment na mwasi te. Ka na Poto. Moko na Poto akozala moko. Okopesa mbote, olanda biso na minute, olanda. Napesi yo mbote, mwasi alobi basi nyonso. Ai, kombo. Te. Ai, babi seke mabe ekoti, mabe ekoti. C'est vrai que tokokata place oyo te. Babi mabe ekoti, mabe ekoti. Yan Wenge ana mwasi moko, mais atangi kombo te, seke mabe pende ekoti. Yan, toyambi yo lelo na Coin Coin Lifiako. Okoyebisa biso remarque nini ozosala na mosala ya presse? Eloko nini banda yo obandi presse ti okomi na mikolo oyo? Combien d'année osali na presse et puis baremarque nini oyo osali na kati ya presse ya lelo? Merci beaucoup na question na ndazela. Nga nasali 6 ans na kati ya monde ya journalisme. Nasali vraiment 6 ans. Tant tobandaki, ebele bazalaki te, comprendre, ebele bao baotanga bakombo, bazwa basengo ya kosala baémission na pusa ya biso, baotala biso ebele. Nga navomisa na basite ebele, comprendre, babeta bavie moko, donc yo kondima te quoi. Ntango biso tolandi site ezalaki bien, mais lelo eloko ozosala mpasi, parce que nazozwa bapele baporte parole na Congo, nazwi ata 5 ou 6 personnes ya baporte parole, balobi wa. Babini. Balobi bazoregretter parce que monde ya journalisme ya internet ebebi, bajournaliste bakomi baporte parole ya bamusicien, donc place na bango eza te. Bango ma bazala mosala, boyebi te. Bandeko na bajournaliste botalanga sikoyo ya Kinshasa, surtout baporte parole baolela na Kongo, mosala eza mwa mpasi po. Baporte parole, normalement baporte parole, bamusicien bamoni ke baofula bango bien te, yango bakomi na bango koya na bajournaliste, pas bajournaliste. Kasi oyo oyebi libanga ya journaliste na kofula ya journaliste eleki ya star, oyebi. Mais ki journaliste, soki oza journaliste, ezala journaliste, soki oza porte parole, ezala porte parole. Lelo basakanyonso ezaka kopala. Te, lelo basakaka lekuta, eza ne bajournaliste internet baobomela bandeko na biso ya porte parole baplace, ozo comprendre. Eza lelo ndeko na biso Sankara de Kuta Blaise, elema masaka, na pesi mbote, aza bien, ok, po tozozonga na mosala nayaki porte parole. Sikoyo nayebi te bango nyonso Sankara. Non, bi nde Sankara bongo, eza mpe bato nyonso to babonga bongo. Te, soko nga na journaliste lelo, so naza boye, naza mponaki journalisme, nasali mosala mosusu te, nakomi porte parole ya motu te. Nga alobela musicien moko te, nde na boye banda na bandaki journalisme, comprendre, nalobela musicien moko te. Siko bango nde bajournaliste. Peut-être mpe non, baya mpa nao te, yango olobela te. So ezaki lelo baye mpa nao, batielo bakeshe. Wana mwana maison mère, wana mwana maison mère, motu nanga miel de son, le beson kakol, sebongo ya machine. Yango mpo ozwa kombo Wenge. Te, Wenge eza kombo famille. Wenge ma kombo papa na nga, papa Wenge, kombo bandeko na nga bawenge. Wenge, Wenge, Wenge eza kombo ya famille. Nga na moto ya maison mère, ozo comprendre. Nalinga na mibimisa te, naosala émission na Congo, na vie na nga na bémission nasala mingi na bato ya maison mère. Nalinga napesa siko position na nga teke na moto ya maison mère, ozo comprendre. Nasala nga bémission partout na bato nyonso, bamisa Fally, ya Ferre, ya JB, partout, mais oyo ya bango nde bakomisi yango mystique. Donc baporte parole basu na place te na baorchestre likolo ya bajournaliste internet, ozo comprendre, mpo bakomoloba ebele, bakomoloba ebele, nayebi te, nayebi te. Sikoyo baporte parole balobi nini? Bacomplaine nini? Problème na bango eza nini? Mpo baporte parole balobi: Yannick Wenge, elobelanga biso, yo mosolanga baleader na biso bien, solanga baleader na biso. Donc tokocomprendre, baleader na biso bakomobwakisa biso mpona baconfrère na yo na baconcert na yo. Ke nini? Bango bakomi baporte parole ya baorchestre. Ebongo mabe eza wapi? So ezaki leader amoni na ye ke porte parole na ye azoloba na ye journaliste, sikoyo mabe eza wapi? C'est mieux alanda boss na ye, akende solola na boss na ye. Julia, porte parole azalaki wana, ana bana, ana famille alesaka. Non, mais eza faute na ye te, eza faute ya boss na ye ndaki oluka ne journaliste. Mais eza normal te, po journaliste oyo otiki na mosala ya journalisme, okomolobelaka musicien. Mais eza kopa l'art. Ah mama, bongo bato wana, bato wana mpe cope, ala obomeli bango cope. Tozala na bato mona Kongo wana, misala ya pasi, comprendre? Po eza na gouvernement en place, ezosala na makambo normal te. Misala na Congo eza pasi. So moto aza mwa place na mwa kwanga, asalaka mwa ki porte parole na ye, mais tikela ye yoli kotya. Yango mpe ligne des choses ezaki. Otanga classe ki porte parole te, obi. Yango eza mpe ligne des choses ke yo olongwa na Congo, ya na oluka vie, po vie eza mpasi na Congo. Te, vie eza place te. On dirait que journaliste Nga wana Congo. Na Congo na vivant normal, na Congo na vivant nanga normal, awa mpe na vivant normal. Mais ntango naa libanda, na comprendre ke babilo mosusu, Congo eleki Afrique du Sud na barichesse na ebele, na Afrique du Sud eleki Congo na kitoko. Pourquoi? Mais yo mpe so ozalaki na Congo, mo ofanda mpe na ndaka boye te. Na Congo, ah, na Congo naki journaliste. Nakokaki nanga mpe. Na ndeni baoyo baza kuna nao namoni te. Bon, oza na raison, parce que na Congo mpe naza nango na palais, mais mwa boye te, nakofilme na palais ya Congo ndeni. Ai, bosentir kaka apesi nga deya raison, apesi nga raison. Biso nyonso toya bacongolais, touta na Congo, toyebi. En plus tofanda na Afrique du Sud, toyebi vie oyo elekaka awa, toyebi mpe vie oyo elekaka na Congo. Donc na Congo déjà, so oza na ndaka boye neti yan wenge awa, seki osala na mosala moko babanke, babanke, bamisala moko ya bien. Sikoyo yan wenge, baavantage nini na badésavantage nini oyo okuti na presse, oyo banda yo ozwi temps na oyo osala presse ti okomi lelo oyo ekomeli yo na vie na oyo ya presse? Merci beaucoup. Avantage ya journalisme, na mata avion sept fois. Na avantage ya ki journalisme, na mata sept fois avion. Okenda wapi wapi? Na mata na avion, na ya awa, nalongwa awa, nakenda Namibie na avion, nalongwa awa Namibie, nakenda Cape Town na avion. Ah, eza quand même na mati avion. Nalongwa awa, nakenda Zambie, nakenda cope mo na Zambie kuna, na mamuka ya bémission, nakenda na avion mpe nazonga. Mosusu nakenda wapi? Nakenda si wapi? Nakombosa ko nakenda Lubumbashi, nalongwa, nakenda Lubumbashi kotala bafamille, mwa tour kaka. Donc na cadre kaka baavion. Donc avantage mosusu nakutaka na vie nanga, seye dibwa loboka Nzambe, l'homme social. Babi ye na décembre asepelisaka bato, ayebi. Ai, vraiment, c'est libwa. Babi na décembre tozozela, babi na décembre seli libwa asepelisaka bajournaliste na Fabien journaliste. Ouais, ye asepelisaka bafamille ya journaliste. Ai, babi tozalaka na yo. Ezalaki journaliste na ye quoi. Donc babi vaut mieux nazala nanga na sele dibwa, nazala na héros danse mingi, nazala na patu mingi, ke nazala na bato ebele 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 bambriaka ngai, eloko ya malongo eza te. Babi sele dibwa nao lelo mabe, nao lelo mabe. Babi ye na décembre asepelisaka famille, asepelisi yo moko, asepelisi na famille. Donc seke mabe pende ezokota, babi chez biso kaka boye. Ah, sikoyo merci beaucoup. Donc seye dibwa loboka Nzambe, apesi yo mbote. X la kote mwasi ya pembe, apesi yo mbote. Mais sikoyo le problème eza désavantage. Yango trop, ye nde mare. Obi. Ye nde mare. Ah, Julia, nabwaki nga, nabwaki kaka X la te, abwaki bato ebele. Abwaki mpe seye dibwa loboka Nzambe. Exagération. Te, exagération mpe na epa seye dibwa loboka Nzambe. Ese dibwa mwa mobali te. Ah bo, olobi te wana père te, ndeni? Mobali ya oza père. Julia wana moto osolaka po émission, oza comprendre. Siko désavantage eza na kati ya bajournalisme oyo tokomona makelele ekomi na ndenge ya pati. Tokomonaka Ken na Piana na Frank Stemai na Kinshasa kuna, kofinga na impossible. Tozi pecho na Mike Lokamba, pecho na mokusi azalaka so na Kongo elengi, omona kofinga. Tosala mosala normal, totika kofingafinga, ozo comprendre? Eza normal te, eloko ezobebisa mosala. Désavantage oyo nga na omona na miso na nga eza bajournaliste bakomi kofinga na babétise mpe en plus. Conseil nini opesa bango? Mpo eza ndenge na bango, en plus baoluka mpe base na ofinga na. Bana comprendre bino, parce que boluka base, boluka mpe mbongo, bozoluka mpe bovandisa mpe mwa famille mpona bofinga, bayeba bino mpe na poto. Bon, conseil napesa bino, bozonga nano na mosala normal, ozo comprendre? Bozonga na mosala normal, vie eza nango normal, ozo comprendre? Tosala mosala na biso, torespecte mosala, tozala na déontologie ya mosala na biso, tosalaka, tokóma basankara te, comprendre? Sankara bima na ndenge na ye, yo. Sankara olela mbongo na ye na ndenge abimaka na bilobela. Bi journaliste akokóma Sankara ndeni? Porte parole nde akoya akomisa Sankara idole na ye. Nga journaliste nakokóma idole ya Sankara ndeni? Nakoma porte parole te te. Omoni, soki monde eza, nakokoma ata porte parole, naa natiki naki journalisme, nakomi porte parole, ke nazwaki porte parole, nakotya na kati ya journalisme. Papa, oyebi bato ebele batala biso ya miniti oyo nde tosoka boye, bato ebele baotala biso, baprêtre, bato alar. Papa, moto akochange mpe mwa vino na miniti oyo, abi Yannick Wenge, change car wana, koma na car mosusu, po car wana mona oleki na mwa écran trop. Delix Mbweta. Babi de Billion Invest, babi prêtre mikolo na Joburg oyo, Delix Mbweta de Billion Invest. Babi ba mes condoléances na toute la famille Delix Mbweta. Babi yo nde prêtre ya mikolo na Joburg. Babi ya biso na Joburg awa tosalaka, hein, ezalaka temps par temps te. So obimisi prêtre oyo, abimi, après mosusu mpe akoti. Ezalaka nango bongo. Donc so nabimisi Delix Mbwete, ayesala nango mpenza zuwa te, esala mpe mabe te, mabe mpe ekota mpe te. Babi Delix Mbweta nde. Delix Mbweta prêtre. Prêtre komona ye kala te. Babi mikolo aza na Kine, vraiment autaki kokufela. Mes condoléances à toute la famille Delix Mbweta. Babi ye nde prêtre kala te. Ntango ya osepela, babi ye mpena okosepela. Yani si ndenge ekende na Frank Stemai, bazofingana, en tant que journaliste, yo opesa conseil nini? Bon, ndenge Ken Piana na Frank Stemai baofingana, take bajournaliste, naomona eza manque à faire, comprendre, eza manque à faire. Ta mosusu actualité esili to eza te, yango baluka bafinganaka mpo ta mosusu bazala na page, ozo comprendre. Awa so otali Yaniki Wenge lelo na ye Joburg, epesinga confiance, epesinga charge mpona otourne bémission, na oluka bainformation, ozo comprendre. Donc eza rien à faire, rien à faire. Frank Stemai, rien à faire na Ken Piana. Eloko asala bango eza te, yango fo bafingana, baluka na diase, bafinganaka finganaka. Mais kofingana, babosana okitisa mosala na biso. Bana misala oyo nayebi te, vraiment bayebi te, ta mosusu ezokitisa mosala na biso. Donc eza kaka mpasi. Conseil napesa bango ti bamaster, tosala mosala normal, ozo comprendre. Vie eza nango na motu tu osimba nango, tosala mosala normal soki actualité eza te. Mais babi mwa rando opesaka bien na makambo yango ya journalisme. Rando yango fo eza na nzela, rando ya bango eza na nzela te. Eta bamakambo babétise baofinga na télévision, exila kote moko, tala émission, bayoki babétise. Yaniki Wenge, ta mosala ezali vraiment, tala émission komane, nayebi te quoi, vraiment esala soni quoi, mosala na biso donc. Global Express, ya Patrick Malwa-Vendi. Global Express, ya Malwa-Vendi. Major Bisanini. Hi baby, yo aikufi, yo babi grave, c'est chaud, eza ya koyinda. Umela umela, soki oye na agence oyo te, veut dire oumela te. Global Express, c'est Patrick Malwavengi, rue Léon numéro 25. Balobi agence ya grave, agence ya monene oyo toza kotinda bakoli na biso na Kinshasa, bakoli na biso na Ngola, bakoli na biso na Braza. Mpo kolino ekóma kitoko, il faut leka na rue Léon numéro 25 epai ya Patrick Malwavengi. Balobi Global Express, suka l'agence. Agence oyo soki oye te, veut dire owumela te, mpo na kati ya agence oyo toza na baservice ebele ebele ebele. Okotinda bacarton, okotinda bilamba, et puis tozali na service moko, ofuti mbongo, moto aza na Kinshasa kozwa traitement, ofuti mbongo, moto akufi na Kinshasa bakokunda ye kitoko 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 chez Patrick Malwavengi. Balobi service kitoko. Soki olingi owumela, fo ya na rue Léon numéro 25 na Global Express chez Patrick Malwavengi, suka na agence. Bamama Paris, bana Paris, bana Bela, bafungoleli biso biloko ya kitoko. Vraiment ngo iwumela, atindaka biloko ne kaka awa mpo biloko ne ekóma kitoko na bakini, mpo nga vraiment bacarton ekendaka kaka awa. Babi lia ndambu, tinda ndambu. Vraiment ngo yaliaka ndambu, atindaka ndambu, ndambu so ekendeke na Kinshasa. Alors po ekende kitoko, boya na agence na biso na Global Express chez Patrick Malwavengi, rue Léon numéro 25. Bala poto, boya bowumela. Soki boye te, veut dire bowumela te. Ayibebi yo, ayikufi yo, mama na agence. Agence ya boye bozwa nanu te. Yango oyo bamemi bino na kati ya Château Rouge, eya esika kobunga te, rue Léon numéro 25. Umela umela.